Balobi ba bonne année, ba bonne année na bino nyonso bolanda la marena, ba bonne année na ba ami na nga nyonso, ba bonne année balobi to koti 2018 ite. Ma mama, tozana 2018 eh. Tozana 2018. Na nguya nkolo, na bolingo ya nzambe, lokola nzamba lula biso, biso feto lula e, ya mwana koti si biso 2018. Mais 2018, ba mama, ezande ngambo. Balobi 2018 ezande ngambo e. Ah, balobi j'ai la bouche. Mami, ya la marena, tokoti 2018. Balobi ezande ngambo. Ngambo nini, bande kolanga. Tant la marena te yaka, ezali po mutu ayoka a changé. Balobi ezana moma te ya pete. Et si on a la kimote, ce qu'on y a qui, on sale liango, en tout cas, on sale liango. Mais ce qu'on y a qui, on sale liango, bah le vieux moro bouna la non. Bah maman, la vos sanité, bah le vieux, c'est un amour qu'on ne li monseye, ne li monseye. Bah le vieux, maman présidente, y a musique, porte la porte internationale. Neli monsei, ya yo bambote ya mwana. Ba mama buwebika mabanga pelie salala marena. Tonton abiso, kaka na bafeti oyo. Kaka na bafeti oyo bozo mwona, olia vanda. Afete na libota na ye, ya keko fete wapi na kisasa. Ba mama, ba papa, bola ndaka la marena malam. Ma solo na ela abino, c'est des histoires vraies. Ma solo bo monaka. Bande kolanga na zoe bisa bino, couple moko kitoko ba vivaka bien na poto. Me mobali lokuta evanda e na lolemo. Mobali lokuta evanda e na lolemo ba mama. Lokuta ebele verite muke na munoko. Mwa sina lobi la marena. Azwika bamba kata lokuta bambeli acheli ngayi. Lelo sikoyo na sala nini. Na likambwe kwa elie. Na lobi nga na rotu na public. Ba reponso public ya ropesa nga yango nga na oyela yo. Yo moko kotanga ngo. Ba mama. Ba vivara pia na libala na mwa sina ye. On vient vivre dans moi si naé. Tonton Abiso préféré que Néné Congo. Moi c'est à l'hôpital à Mikoloyo. Tobande koyo kambutu mbutu. Papa Zela. Ah, bande konanga na komo na piebino bambote bele. Naebi makamnyos tu eleki na mboka nanga. Esali nga pas. Nana shock. Nana pas na we eleki na mboka nanga. Parce que zali mboko nga na botami. Misisa nanga ezakuna. Bande ko. Na yo ki pasi. Je pleure. En tout cas, les premiers nanga, na fetango pe ane sengote. O fetango ne sengonde ni. Kuna na kin bat baole la. Bat bazo kufa bonga e sengoni na ozano. Me, nzambe kaka, asunga bango. Bande konanga, na zoye bisabino, tonton abiso asi minze la ebisi mwasine yake kofete na Kongo, tala kaka, boye na boye, ilfo kutu, aya na kuzin. Atangu kutangu ye mwasi, kuzin na mwona kisasa ya ye tonton, abandaki kobenga, awa na poto ye tonton solo la ape na kuzin, apasa kape mwasine ye. Mwasi pa solo la na kuzin, ba solo la rapiye. Mwasine na motema na ya yebika ke, ah, wana zalinde kwa ya mobali na nga. Ba solo laka, wana pe kooperasyon wana, familia mobali tu ba yemi na bango kot. Me mwasi awa a yemi elorote. Bande kwa ya mobali pe na potro kwa bazala bango ebelete, bazali misatu. Bango pe, nakata kooperasyon. Oke, kooperasyon ezalaki nini? Kooperasyon ezalaki ke, mwana mwasi wana, azalaki deuxième femme, ya tonton abiso. Azalaki deuxième femme, ya Patrick. Tonton abiso comme on est Patrick. Babé n'a qu'un mot partout. Deuxième femme na ye.
Tama kenda rabakini avivara na fiwana. Asala fiwana confiance ya liboma. Ndeko na biso awa na Paris. Tantini na biso. Yena mutuna azo kanisa kake a. Wana ezali kuzini ya mobali nanga. Tosolo la wana ye. Nasala kapeba kolina tinde la kae. Naba mbongo ya western. Agena wotinde la emwa kelke chose. Tita la nivo. Ba mama bota la nivo. Ah, mi bali a poto. Bon, changer la de 2018 ya ngoyo. Bon, se la bo changer mboula ni. Ba mama. On a zoe sabino ba ndekonanga. Ndekona biso mobala simi ndela kena kisasa. Depuis mois de novembre. Il fallait azonga na décembre yo. Na décembre outo leka ya 2017. Akepe kuna zosa la pe bolingo na epe malamu. Mwa si pe na mtu ayebi kake ah. Mobali denga kebo epo normalma. Mbalo ya van kenda epi si mwa si na e ah. Yon denge za wana. Bo kompon kana olo be anandenge ya ba stil kwa. Owo pesa. Plan. Po nga ina meme la kuzin. Kuzina koka. Kocha makolo na mikil. Antuka ba yoka na kibien. Momi na epe asolo la ape na ye nani. Asolo na epe kuzi. Andenge za boe na oti nila yo bor. Ozo yi atala kaka. Masolo boe na boe. Kuzi ni pe abi antuka sebonga ifona ya lobi. Ah, tala kaka oya ape osunga angai. E moro nenge pe na salaka salaka. Mwa babi teka teka. Oba no sunga ape mona bana. Anatanda oya kofani sa vina. Kuzi na bi ya pat problem ya ya. Yo tindanga masolo. Ye pa tali pe plana e. Atala ki plana e. Atala ki. Oui, c'est bon. Cousine, lo kwa jwa gozala wana. Na ba mama ba fete. Minu mbo yebi kara. Ba mama ba fete bak bale kape. Bo kompon ka ya. Ba mama ba fete. Ele kara nango. Na ba nivwa ba aeroport kwa. Ah. Na zo yebi sabino ba mama nanga. Ndeko na biso ya mwasi awa na poto asala confiance. Confiance ya mbula boni. Asala confiance na cousine. Yazo kanise zali cousine ya mobali na ye. Balobi mama Loris la Congolaise. Ilandali solo oyo. Balobi kuzinde kolabiso mwasi asala cousine ya mobali confiance. Mama Lidi asala confiance. Na cousine ya mobali na ye patou Patrick. Bandeko, patou a kei ki sasa depuis novembre. Patou a komi na Congo. Patou pe azo sola na mwa si na ye lidi. Boni na ye, sa va, sa va, maram nyon so sa va. Ah, bandeko nanga. Patou a memi bi loro nyon so pesi na maboko ya, cousine. Tala ba mikanda ya ngoyo, ba makam nyon so, tu, ok, ok. Bandeko bolanda. Ok, cousine wana, mwasi ya patu, na kisasa pe azalaka na makangu na ye. Makangu na ye azalaka parisien refoulé. Makangu ya ye patu, azalaka pe na makangu na ye parisien refoulé. Parisien refoulé aluka gandenga ni na kweko zonge la mikili. Po mwana mikili bandeko la nga otila la nga mwana mikili. Balobi mwana miki la zalo kola ebe mbanyoka. Somwe sila rate. Mwana miki la ebi ko se esprime. Mwana miki la ebi tu. Ako leka. Soki penza lenda. Bande konanga. Mwana miki la luka randenge nina kwa yuko zonge la poto. Tango kuta nana fi wana basali bolingo na bango ba vanisi masolo. Fi wana lobi na ye. Tela na bimagana zia na moko boe. Kutu zia na mwazo ni nga memanga. Alobi yo vanda. Chaba mungwa. Kotisa. Mwasi asali asali. Bina mwako hebi kaba momi akin. Akeya luki luki babo. Mobali penda komi zoba. Patrick ipona mwasi wana koli komi diembika. Tengu Patrick akomi azui hotel flat. Patrick azui bilongo nyoso apie na mabogo wa mwasi. Bandeko, mwasi a yoki. Mwasi a lobi na Patrick bon, d'accord? Nga ifo na sima babor. Na sima biloko nyonso, kom sa to yoka na bongo to zonga makamu nyonso. Bandeko nanga,
ndeko na biso mobala vanda ziana wana lokola paze ki mutu pa koopera mingi lokola lukaka asonga mikili moya zonge zata za mutu koopera mingi na ba niveau ya aéroport na biso anjili ayebani yebani pena batu kuna tellement kenda kuna mingi ya koopera ka kwa luka still ni na ozonge la mikili mande bona matempe e komi pe ndeko na biso Patrick a se retrouvé na Congo asimbi si makangu wana biloko makangu ya memeli mobali na ye ya ya parisien refoulé parisien refoulé la atali doki abi ah oh ben doko na travail ngo atali doki ya kein aéroport a beti beti ba ko beti beti ba ko normalement ba MC bango ndenge ezali wana ba MC bango ndenge ezali wana bo betela ngo na style boye boye ba asali sali ba makam nyonso moi ici a bendi Patrick Mbongo nyonso bande kwa sui mbongo ba kei kuna Patrick asala achaki dati na ye ke yena mwasi normalement il fallait bazwa vol na bango ya entre le 23 boye po ba kita wa na le 24 basala ki basi ba prepara ki bande konanga